grenoire yewana na Congo. Tigre, tigre, tigre noir. Tigre noir na Congo. Tigre noir na mama. Tigre noir na sœur. Tigre noir na banoko. Tigre, tigre, tigre noir. Mobali na majuscule. Non. Mobali na 3D. Tigre noir. Akekuna kosala nini, akeli kambu nini kosolola na fami. Na yebiki si bozo imagine yango. Bozako imagine yango. Soko atike Karine Mokonzi, ye moko na ndaku, na yebi bozako imagine yango. Non, atike ye moko te. Soko atike Karine Mokonzi, na boule dok, akengela. Karine Mokonzi, bozako imagine yango. Soko ake solola nini na fami. Tigre, tigre, tigre noir. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka, rando, na ba oyo, balingaka, rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote ba namike, na ba bébé. Mbote ba Saint Anwarite, Saint Thérèse, Saint Ingrid, Kabongo. Bandeko na kanisa. Bino moko bomoni tigre noir azuela bango avion oya kitoko nango elle falansi na kanisa. Bomona ki deja o bazali na ba rezo sosyo na ye ndenga zako kende. Alor tigre noir soka ke ina Congo. Ezateke pote atika la baron. Akende ko fete na fami na Congo. Eza bongote. Ezali a fete na fami pe asura na bango. Boye. Bolingo oya ye Karine Mokonzi. Asura na bango. Oyo akozala bokilo na bango. Oyo akozala semeki na bango. Yango tigre noir akei asolola na bango. Alakisa bango ke oyo nyoso bobando yoka na obo yoka na ba internet. Wane zali, mondi ya sika esalama ekende kende ngwana. Mwaya kopekisa batu wana, ezate. Bien sir, bakambo na zoloba. Eza onga na zo imagine tigre akoloba. Me tigre akoloba, model nga na lobi, toki toko koleka onga na lobi. Yango, soko bomoni tigre noir, tangwa komi, abwake libino, avion oyamati, elakisi poboyeba. Avion wana, ozala na première classe, deuxième classe, même na septième classe, ezana bilengi moko ya kosaka na te. Peza avion ya sir. Tangwa komi, abwake libino, mama, petite sœur, grande sœur, famille tout, elakisi, bo comprendre mbala moko, ezate po na basangana. Balia, balia misili, mezali, pote, batande makambo na table, bien sûr bakotia fufu na table. Yango wana tigre noir oyo azako lakisa. Kaka bolingo na ye. Soki pe atye Karine Mokonzi. Bakenge la ye na boule dok. Eza mabete. Eza po na kotia sekirite. Ya Karine Mokonzi. Boyebi chateau. Eza na jardin munene. Muda koko bomba manafler. Asotaki mir oye bate. Alor. Boule dok nenga zawana. Azaba mbwa o baganga kapambamba te. Abazaba mbwa oyo. Bazana ba miskle kola tigre noir. Balobaga mingi te. Metangu batakaka. Antukeza na kasomo. Alor pona kuchana nu sekirite ya Karine Mokonzi. Pona sekirite ya vina ye. Me tigre noir fwa chasu su boule dok. Pona sekirite ya bolingo na ye. Po soki bino. Bozo zwangona dutske. King. Azo love mwasa tigre. Mais tigre, aza conscient, king, azo lové moi sinaye. Yango boule dok, aza wana, mouta koko le kanin opel, ako kipe ote. Mouta koko le kanin voiture nini Mazda, ako kipe ote. Mais soki voiture eza na lettre B, fwa pousana, a yeba, soke za B ya nini. B comme nini. Soke za ya B, comme bandal, atikyango. Mais soke za B, comme la baronne. Et so bimape bentrel, yeba,
Bulldog place wana akoganga te mako sauté mbala moko pasoli vite. Yango tigre noir atie Karine Mokonzi na bulldog. Pe avant kende akota na muntuka Karina compagnie ye pa kende na kanisa tigre noir azalagi clair na bino na bisopé ponga peta musu na kokende na yibe bende na ina koma na muscle. A tchemu sabi wena lisu akikisi. A lobi alei na zana bino mayele. Na tiki lisu mokwawa. Ezo tala bino. Na zako tala bino na zomona. Memi na kekuna. Bino moboyebi tigre. Oya nyama deja amona kana musika. Aza vitesse. Ndenge moko ba tiki bulldog. Aza vitesse. Ye moko tigre na musika. Azomona makamwezole. Yangwana Karine Mokonzi. Soki bomoni asalaki live ya 3h du matin, bien sûr, pona ko défendre ndeko na ya molimo, mais pona ko pesa pe signal na tigre noir, na zalia wanga moko, na za toujours na sécurité, lettre B moko lekia wate. Na zolo bela double king ite, bokeba, potang mousso bokanza double king, double king aza patron, en plus yaza na babilangane bele. Ye pa pesa anga pesa. Asana rezo. Na yo klake jalouso ki Natali bile bilanga zana wo. Tala ba bilanga. Na lobya nga ikolo. Na zana bilanga boye. En tout cas, mila omsel. Bon, to zongi na demi king ite pardon. King ya mobimba. Ye wana ba tche bulldog po na ye. Na king ya mobimba. Double king probleme zate akoko benga. Me ye pa komaga peni peni. Te nasu kisawa. Poma lobe koko derote. King. King, l'homme fidèle. Double king. Double king. Double king. Kolo bilanga. On sert le temps pour ça le rabatou. Ao. A te beti 10 ans. Na yebi so solution l'ongue monani. Juste non vite. Oh. Et ça produit ou est-ce l'ongue la batan. Pour ba na Congo no so ba yebi. Juste non vite. Dina pour 10 fois maman et la joki Daniel. Naïe de Saki. Dame le fait Dina. Toton gena junior au kosa kabananga. Si vous sexe en aïe lindo. Nene, on boni nga na akala bapo na bete loli solo. Naïe bi Claude Shepa. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso. Ya Elengi Yakomba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyon sur Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, na ba Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous olanda Elengi Yakomba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyo so ya Elengi Yakomba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss jipe kiama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi jipe kiama. Bonjour, na bakwalinga ke Elengi Yakomba, Congolais TV, vraiment. Ramo na zana, chef de chef Toko, ya posta biso jipe kiama, ta aye boss, ya ni amaya danje, doctor Maxim Talomola Zaki. Bu, ya boss na biso jipe kiama, nzambe na ngai, ba boss bazali, jipe kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss.